Bienvenue, fidèles téléspectateurs, dans votre émission, une émission pastorale prophétique. Mesdames et messieurs, vous nous suivez partout dans le monde à travers votre chaîne, à travers cette chaîne EHP Media TV. Je vous dis mbote, mbote na batu tout bazwi libako olanda biso partout dans le monde et pourquoi pas na kati de Congo, pourquoi pas na France, Europe, Hollande, Angleterre, bato bakomelaka biso trop, tolobaka toujours eza émission ya bana Nzambe. La Bible dit, lorsque mutu azo recevoir serviteur de Dieu na qualité ya baserviteur de Dieu, akozwa mpe récompense ya basala Nzambe. Donc nayebi ke nde bolandaka biso boye, après émission, même si ozalaki na problème, il faut ozala béni. Là où deux ou trois sont réunis en son nom, il est là au milieu d'eux. Là, j'en profite de dédier cette émission. Bato tout bazwi libako olanda biso, nabosani te mama Noéline Poka na France, bambote ebele, pasteur Joël, bambote ebele, puis nabosani te mon ami Carmi Berti Salem, Paris 14, place ozali, bambote ebele. Devant moi, je suis avec un serviteur de Dieu, un homme de Dieu, au nom du prophète Gédéon. Je suis avec lui, avec une onction multidimensionnelle. Tokoyoka ye oyo nini Nzambe atie na monoko na ye lelo alobela bana na Nzambe. Mbote, mosala Nzambe. Mbote, papa na ngai. Oui, eza mbala liboso mpe te, mpe eza mpe mbala mpe ya suka te toyamba yo. Eza déjà chaîne na yo, eza déjà ndako na yo. Batéléspectateur na biso bazotala yo partout dans le monde. Nayebi te soki ozala na liloba ya koloba ou bien mwa salamu. Napesi bandeko nyonso bazwa occasion ya kolanda ngai mbote au nom de Jésus. Que Dieu vous bénisse abondamment, soyez vraiment bénis. Merci beaucoup. Avant tobanda tosala makambo nyonso tokoki kosala na ngonga oyo, d'abord tolingi tobanda na prière, oprier mpona début et prier. Tendre Père, nous te bénissons pour la grâce et pour la faveur, parce qu'il est écrit dans ta parole que tu renouvelles ta bonté chaque matin. Seigneur de gloire, tout celui qui va nous suivre, renouvelle la bonté dans sa vie, renouvelle la grâce dans sa vie, renouvelle la faveur dans sa vie. Loin de nous toute pensée qui vient de l'ennemi, que cette émission soit couvrie par l'onction prophétique. Je libère la puissance ou l'esprit de la compréhension pour tout un chacun, parce qu'il est écrit dans ta parole, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchit. Pour connaître quelque chose, il faut comprendre la chose. J'éloigne loin de nous tout esprit contraire de ton esprit. La Bible a dit, mon peuple périt par faute de connaissance. C'est-à-dire, voilà pourquoi là où on voulait parler de la connaissance, on libère l'esprit de la compréhension. Au nom de Jésus-Christ, j'ai ainsi prié. Amen. Amen, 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 amen. Nasengi na bandeko nyonso bazolanda biso, totirer vraiment attention, tozwa corps mpe esprit mpe âme, totia na kati, parce que la Bible dit, c'est poussé par l'esprit que les hommes parlent de sa part. Donc voilà, tozwa vraiment, tozala dispo, toyoka nini oyo Nzambe alingi aloba. Mosala Nzambe, nayebi te message nini oyo oye nango lelo mpo toparle. Aujourd'hui, naye mpona parler sur le mystère de l'autel. Dans mabombami oyo eza lié na autel. Ah, okomona bato ebele l'heure balobelaka autel, bakanisa eza kaka tobuka yango, tosala. Non, l'autel, il y a trois sortes de l'autel. Il y a l'autel bâti par l'homme, il y a l'autel bâti par Dieu et il y a aussi l'autel bâti par le diable. Donc, c'est-à-dire, il y a trois sortes de l'autel. Autel wana nyonso misatu est représenté kaka mutu contact. L'autel représente le contact de surnaturel et le monde naturel, le contact du monde spirituel et au monde physique. Dans l'autel, c'est un lieu de rencontre entre deux mondes, le monde des esprits et le monde physique. Donc, c'est-à-dire, parmi ces trois sortes, quand l'homme a l'autel, quand l'homme bâtit l'autel, c'est pour rencontrer le monde spirituel. Donc, c'est-à-dire, il y a un lieu de rencontre entre le monde spirituel et le monde physique. Maintenant, je peux lire la parole, non? Nous sommes dans le livre de J6, versets 1 à 3 d'abord. Après, on va lire le verset 15 à 16. Après, on lit le verset 25 à 26. Je lis au nom de Jésus. J6, verset 1 à 3. Les enfants d'Israël firent ce qui déplaît à l'Éternel et l'Éternel le livra entre les mains de Madian pendant 7 ans. La main de Madian fut puissante contre Israël. Pour échapper à Madian, les enfants d'Israël se retirent dans les ravins des montagnes, dans les cavernes et sur les rochers fortifiés. Quand Israël avait semé, Madian montait avec Amalek et le fils de l'Orient et il marchait contre lui. 15-16. Gédéon lui dit, ah mon Seigneur, avec quoi délivrerai-je Israël? Voici, ma famille est la plus. Pauvre en Manassé et je suis le plus petit dans la maison de mon père. L'Éternel dit, mais je serai avec toi, tu battras Madian comme un seul homme. Gédéon lui dit, si je trouve grâce à tes yeux, donne-moi un signe pour montrer que c'est toi qui me parles. Ne t'éloigne point d'ici, jusqu'à ce que je revienne auprès de toi, que j'apporte mon offrande et que je la dépose devant toi. Et l'Éternel dit, je resterai jusqu'à ce que tu reviennes. Donc 15 à 18. Je m'arrête là. 25 à 26, vous allez lire, tout celui qui nous suit, il va les lire. Amen. Pour qu'on avance un peu. Je parle sur le mystère des autels. Or, on ne peut pas parler de l'autel si il y a trois sortes de l'autel, il y a aussi trois choses. Quand vous rassemblez ces trois choses, c'est par ces trois choses-là qu'on peut définir l'autel. Donc, il y a l'homme, ou soit il y a l'offrande, il y a les sacrificateurs et il y a l'autel. C'est-à-dire le sacrificateur est là maintenant pour mettre le sacrifice sur l'autel pour qu'on parle de l'autel proprement dit. Alléluia. Alors maintenant, je parle de mystère de l'autel. L'autel, c'est quoi? L'autel, c'est un lieu de rencontre. C'est un lieu de rencontre entre le ciel et la terre. C'est-à-dire, autel ezali place oyo mutu ya nzoto lokola ngai na yo akutana na milimo. Ozomona nde asala eloko wana, eloko wana nde babenga yango autel, place milimo ekitaka na moto ya nzoto ya bomoi boye bazokutana. C'est-à-dire na ancienne alliance ezalaka mabaya bamonte, mais na nouvelle alliance eza nango bongo te. Autel no ekozala prière moko, autel no ekozala elamba moko bapesa yo, mais là tokota na badétail, je vais l'expliquer. Trois choses wana nde autel, offrande na pasteur to sacrificateur. Nde bango nde basalaka trois biloko wana. So osangisi nde ekomi autel. Mais apa Gédéon, okomona bayi basouffrir pendant 7 ans. Na 7 ans wana, babi heure nyonso bango baolona, Bamadianite baosala nini? Baobuka. Mais mpo Nzambe alivre bango na maboko ya Bamadianite, basalaki makambo oyo ezalaki bien te na miso ya nani? Ya Nzambe. Lokola basalaki makambo oyo ezalaki bien te na miso ya Nzambe, nde Nzambe alivre bango ke Bamadianite bakoma oniokola bango. Mais il y a un problème: beaucoup de gens baéchoue, baza koéchouer na vie mpe baokanga baprophète bato ya lokuta, parce que les gens ne comprennent pas le mystère de l'autel. Le mystère de l'autel eza nini? Okomona Gédéon na J6 verset 15 à 18. Gédéon l'heure akutani na ange, ange a prophétisé. Quand la prophétie rencontre le besoin réel, eloko naluka des années, des années, nazwaka te, mais nakutani na messager ya Nzambe moko, ayebisi ngai, par exemple, mama, Nzambe ayebisi ngai opesa mwana, mais ngai asali 10 ans dans le mariage na obota te. Il ne faut pas laisser une telle prophétie elekaka. Il faut créer un témoin spirituel. Le témoin spirituel, c'est ça l'autel. C'est-à-dire lokola nayoki yango, il faut na saisir yango. Gédéon, talaka, babi bana Israël base retire na baravin et Gédéon abimaka chaque butu mpona kobattre froment. Donc bakoti na souffrance, mais l'heure ayoki prophétie liée à la libération, tant que toa na souffrance, je dois comprendre, c'est pas Nzambe moto atindi ye, mais je dois abina abi zela ngai ya, si réellement c'est Dieu qui parle, zela ngai ya na bâtir autel na nga. Je dois azongi, azwi offrande. Ye mtanda aloba aza pauvre, mais lokola akomprenaki mystère ya autel, Gédéon aye abâtir autel. Mais okomona soki otangi na 15 wana ti tokóma na ba 20, okomona l'heure abâtir autel, apesi yango komona yango Éternel et Jehova Shalom. Or Jehova Shalom veut dire éternel paix. Donc Gédéon cherchait la paix pour son peuple, apesi déjà na autel kombo. E Bible ezoloba ntina mikolo ya lelo autel wana ezali. L'heure abâtir autel, abâtir autel, pourquoi? Bazalaki na souffrance moko énorme, mais lorsque la prophétie rencontre un besoin, batika prophétie wana eleka bongo te. Il faut obâtir l'autel par rapport à cette prophétie. Voilà pourquoi Gédéon azwi offrande, atie. Or nalobi bien, autel ezali lieu de rencontre entre le monde des esprits et le monde physique. L'heure Gédéon abâtir autel, l'heure kaka autel ezalaki bâti, babi moto euti likolo econsume offrande. C'est par là Gédéon comprendre que na traité na ange te, na traité na Nzambe, parce que autel efongolaka moto ya physique misu amona moto aza spirituel, atraite na ye, basolola na ye. Nde Gédéon ayo comprendre: ah, nazotraite ne na Nzambe. Ah, ngai na okufa. Nzambe ayebi ti okufa te. Sois en paix, tu ne mourras pas, tu vivras. Donc mpo Nzambe ase révélé, il a fallu le ye abâti autel e Nzambe maintenant afongoli motema na ye, abine bo sikoyo délivrance ozoluka, kende na ndako ya papa na bino. Renverser autel de Baal. Awa lorsque la prophétie est sortie, wana eza autel oyo l'homme ye moko abâti. Voilà pourquoi j'avais expliqué les trois sortes de l'autel. L'homme moto abâti. Donc lokola nayoki, nalingi témoin moko azala na maloba nayoki, parce que nandosambela par rapport à témoin. Donc l'autel, c'est un témoin, l'autel, c'est un lieu de souvenir. À chaque fois na bandosambela, nando se repérer nde na autel nango nabatisaka. Seigneur, lilobo lere ebimaka, natielaka yango autel, nabatisaka autel. Donc autel ezali mpo natikala na contact na eloko balobi. Gédéon asali autel wana. Nzambe sikoyo ase dévoile, abi: bon, kende na ndako ya tata na yo, okokuta autel, renverser autel de Baal wana, bâtir autel na ngai. Mais kuna sikoyo Nzambe akomoloba na précision. Voilà maintenant l'autel bâti par Dieu. Autel oyo Nzambe abatisaka, l'homme a besoin de la révélation. Mpo Nzambe lere aobâtir autel, il faut apesa yo baprécision. Ayebisi, abi: okozwa taureau moko ya 7 ans. Omoni mpo na nini Nzambe aprécise il faut taureau ya 7 ans? Nzambe abi kuna ozwa taureau moko ya 7 ans, ozwi na nini ya inani, otie yango wana. Je suis pas dans le prophétique, naaka na message lié na délivrance. Mpo na nini aoponele taureau ya 7 ans na autel oyo Nzambe abatisaka? Nzambe alingaka équilibre ezala. Beaucoup de gens échouent. Obatisa autel, obatisa yango mabe. Obatisa yango mabe mpo ani? Peut-être osala autel à un homme de Dieu qui est immature, ayebi makambo osala te. Quand quelqu'un te donne quelque chose, ezala voiture, eya lupango, eyala mbongo, quand il te parle en domaine de l'offrande, il faut bien le demander: mbongo ozopesa to eloko osali, osali yango pourquoi? Mpo soki obi na nga ke papa, nalingi nabâtir autel, il faut natala le problème en question. Il faut équilibre ezala. La Nzambe alo bayi bazwa taureau à 7 ans. Omona na J6 1 à 3, bayi basouffrir pendant 7 ans e Nzambe ao mpona taureau efo azala na nini? 7 ans. Mpo na justice ya Nzambe, balance esala nini? Ezala. Yo kozala na problème lié, bamela ole mosusu, baescroquer yo villa ya 3 millions, wana besoin orécupérer villa wana. Moyeli Nzambe obi nani abâtir autel na 100 $. Yo moko ozomona balance ya likambo. Est ce que eza prophète to pasteur to moto botraité na autel, to yo moko mauvaise foi no nde bloqué miracle? Donc c'est-à-dire, il faut avoir la confiance et la gravité de la chose oyo ozoluka. Bato ebele baa na problème ya baenseignement, baoloba makambo, olobi kaka nasala baautel ebele. Non, l'autel, c'est un endroit plus profond, plus loin encore. Eza endroit ya remise et reprise. Yo komona Abraham azomata na Isaac au bas de la montagne na Morija. Le baomata Morija, Isaac aloba, alobi ni: papa, namoni feu, namoni bois, mais où est l'agneau? Mais bakomi na montagne, l'heure Abraham atie déjà Isaac, Nzambe acomprendre ke poids ya Isaac eza poids ya agneau te. Bazwa bélier, échange esami entre bélier na Isaac. Pourquoi bélier? Or agneau ezali petit bélier. Non, soki bélier aza na moke nde babengaki agneau, soki akoli akomi na ye. Donc c'est-à-dire, Nzambe acomprendre ke offrande oyo eya makambo ya agneau te, ekomi makambo ya bélier, parce que mwana mobima ya moto aosala nini? Aokende. Il faut tosala échange. Donc je récupère mon Isaac, je remplace par le bélier. Or na bayino ke autel eza lieu de rencontre, eza place oyo Nzambe ase révélaka. Yango moni même na Morija, ayebi kuna nde siko place akomoyebisa Abraham: lelo nde na comprendre olinganga. Mpo na Nzambe bando oloba makambo ya bongo, pour pénétrer le cœur de Dieu, il faut autel nde efongolaka Nzambe. Gédéon soki abatisaka autel ya J6 15 à 18 te, peut-être Nzambe anga apia mama directive ya lupango na bango te, mpo Nzambe asukaka kaka odélivre Israël boye. Mais l'heure abâtir autel, Nzambe ayebisi: va maintenant, kende orenverse autel ya Baal yaka na ndako ya tata no. Or l'autel ya Baal wana mpe, papa na bango mpe asalaka basacrifice mpo Baal mpe lokola die. Nde nalobi troisième autel, l'autel du diable. Donc banganga, banani banani, bango mpe baka na baautel oyo baopesa bato, oyo baosalela bato makambo, oyo baosala makambo ya minene mpona baautel na bango. Eza mpe rencontre ya papa Gédéon Joas na monde des esprits. Na ndenge nini yango okomona Bible eloba ebi: Jétro était beau frère de Moïse, mais était sacrificateur de Madian. Donc c'est-à-dire, sacrificateur ezalaka mpona biso basala Nzambe te. Même nganga mpe, il est dans le sacrificateur, mais ya mabe. Ozomona, c'est-à-dire, l'autel eza rencontre ya monde des esprits na monde physique. Donc okokuta na baange, okokuta mpe na badémon. Edépend na ndenge moto asalela autel na ye, akutanaka na banani. Ozomona? Et alors okomona na Juge 25 wana, lorsque Gédéon abandi orenverse autel, Nzambe apesi nde précision: zwa taureau ya 7 ans, zwa nini ya une année, tielanga wana na kokita. E na autel ezalaka lieu témoin. Yango moni Gédéon, après avoir kosala autel ya liboso na Juge 15 verset 18, Gédéon aganya bitumba, bunda te. Nkombo ya autel elanda ye ntina bitumba. Nzambe ayi bosonner trompette kaka trois fois, baadversaire na bino baosala nini? Bakima na bango. Donc c'est-à-dire mpe wana oyo asalelaka yango autel, aganya bitumba wana mpe na pe. Donc l'autel eza eloko mosusu te, ezali lieu de rencontre entre le monde spirituel et le monde physique. Soki mutu mpe oconstater dans ta vie, il y a depuis un certain temps, Dieu ne te parle plus, tu n'as plus le contact avec Dieu. Yango omona Noé na Genèse 8 à partir ya verset 20 à 22, Noé laka akiti kaka na arche, akomi na besoin ayoka eso Nzambe, nde asali so autel. L'heure abâtir autel, nasepela na place wana parce que j'aime l'onction prophétique. Place baloba babi Dieu parla dans son cœur. Babi te ayebisi Noé, alobi na kati ya motema na ye, ye Nzambe. Genèse 8 verset 20 à 22, dans son cœur abi ana boma esi mokili na mai te. Pourquoi? Parce que Moïse comme Genèse. Donc si Moïse aloba Dieu avait parlé dans son cœur, Moïse était dans l'onction prophétique à côté na motema Nzambe. C'est ça un prophète. C'est-à-dire de consulter le cœur de Dieu. Yamoni Jean aolala place nyonso te. Jean, il faut alala na tolo ya Yesu. Lero alala na tolo ya Yesu, c'est-à-dire azali na besoin okande motema ya Yesu. Yango moni Jean okomela biso Apocalypse. Apocalypse, mutu nyonso akokoma yango te. Donc Jean adévoila eloko maître azalaka nango na motema, mpo litoi ne ezalaka nde na motema maître. Nde okomona lisusu na baoloba na biso si pauvre Lazare. Pauvre Lazare, lere akufi, mais faut alala nde na tolo ya père Abraham. Mpo na nini olala na tolo? Eza mpo oyoka secret maître. Donc c'est ça l'onction prophétique. L'onction prophétique ebimisaka nde oyo Nzambe aa nango na motema mpo na mutu. Donc quand autel nde eramenaka makambo oyo Nzambe aa nango na motema, esani ebima. Mpo makambo wana ebima, lere obâtir autel, Nzambe akokita, aoyebi so qu'est-ce que je pensais, qu'est-ce qu'il faut faire mpo obima na nini, na solution. Voilà pourquoi motu mosusu ayoka likambo wana moko, ayokela yango prophétie ata 40 fois, mais ekokisamaka te. Change les stratégies. L'autel n'est pas donné à n'importe qui. L'autel, c'est un endroit de défi. L'autel, basala yango na likambo olobi trop c'est trop. Donc c'est-à-dire soki nani adéfier likambo mutu, c'est l'autel. L'autel, c'est un lieu de jugement. L'autel, c'est un lieu de souvenir. L'autel, c'est un lieu de rencontre. Là, on a prié. Nabi Seigneur, souviens-toi de l'autel que j'ai bâti. Tu sais, moi, dans ma vie, en 2006, papa, là, na bani makambo, j'ai souffert tellement. Donc là, na bani makambo Nzambe, mais là, na via qui frère. Chaussure oyo ya kolata, chaussure. Ah non. Naleka batendu. Oyaka église kana lipapa modera na lipapa makambo nyonso na lipapa. Grand frère na nga azwi church anglaise ya sika, apesi nga, abi zwa chaussure oyo olataka. Nazwi chaussure ole nalata, nga abi te, chaussure oyo naolata yango te. Mais faut que na temps wana déjà nayebaka mystère de l'autel. Nabi chaussure oyo nga naolata yango te, faut nabâtir nango autel. Nazwi chaussure wana, nake mpe évangéliste na biso, nabi yo zwa chaussure oyo. Abi mais yo ozosouffrir, chaussure no kitoko benga. Abi te, père, zwa. Lere évangéliste azwi chaussure, nga nabi Seigneur, vie na nga mobimba, ntina kosalela, ntina kolongwa na sa mabelo, eloko lokwa chaussure nga akoluka yango te. Mais na temps wana nazalaka nango te. Ezwi nga 2 ans, de 2006 à 2008, le baoconsacrer nga prophète kino mo ya lelo. Ngai navandaka boye, moto asali koli, natindeli 8 chaussure, natindeli 5 chaussure. Papa naa na villa donc nazanga makambo bachaussure. Donc na vie na ngai elongwa, mais ezwaka nga 2 ans patience. Mais na baprière na ngai, naozonga kaka na autel na ngai de souvenir. Seigneur, ngai naotambola na lipapa, mais Nkolo, nabatisaki mpe nabati wana chaussure nini. E na 2017 awa natozwa première voiture na nga ministère. Donc nabandi ministère 2008, nabandi église na 2010, baseme nga mutuka. Nasali même secret wana na bino. Lokola eza mutuka na nga liboso, naotambola na nga nango te. Mutuka oyo naoseme yango, mais problème na nga ezali naobâtir autel na nga. Vie na nga mobimba nakolela babiloko lokola ya mituka te. Ozomona? Mais ata nano okoti na processus nango te. Mais prière na nga lelo, po schéma emema nga na victoire, c'est le même schéma on a utilisé chaque fois. Ozomona? C'est-à-dire le mystère de l'autel. Donc c'est un peu ça. Voilà. Merci beaucoup, merci. Nayebi ke tolandi message moko eza très, très, très important. Le mystère sur les autels. Alors, yebisa biso, prophète. Est-ce que autel, mutu nyonso akoki kosala autel to nani nde akoki kosala autel? J'ai bien dit, l'autel, c'est pour les hommes de défi. Omoni, dans une famille où la sorcellerie bat le plein, dans la famille oyo kindoki ezali, soki ozwi place ndoki aza na place chrétien azali, ndoki alinga apropager kindoki mbangu na famille mobimba. Mpo na nini? Mpo ase senta faible, il faut bakoma ebele. Mais chrétien, l'heure oconstater que dans la famille il y a trop de la négativité, trop na makambo ya mabe, eke famille wana nde sikoyo babatisa autel mpo wana besoin défi. Omona yango mpa Eli atelemi boye, bango baza ebele, nga na nga moko, tokende na autel na Mont Carmel. Et Eli savait, akotisi bango na piège mo bango bayebi te. Eli ayebaki ke Nzambe na ancienne alliance aconsume offrande na moto. Abi oyo bakokitisa moto oyo. Eli ayebaki ke Nzambe na biso na autel akitaka na moto. Donc soki otali bato wana nyonso babatisa baautel, omonake Nzambe ana consume offrande ka sous forme ya moto. Yango moni Eli abai oyo Nzambe ne okitisa moto, mpo Eli ayebaki. E ya mibale, oconstate pa Eli babi Eli azalaki le temps de l'offrande. Eya na makambo mosusu etala temps, kosala yango avant temps te, après temps te, mais sala yango na temps nango précis. Soki osali yango na temps nango précis, le Seigneur va se manifester. Merci beaucoup, merci prophète. Mais na kati ya ba autel, so otalisi biso ba oyo tolandi vraiment malamu malamu malamu, omona opesi importance mingi na oyo babengi offrande. Mais offrande wana, lelo bana Nzambe, naloba ebele bazobeta mabaku, bakombo ezokende mpe basala Nzambe, balingi kaka bapesa bango mbongo yango, bekendaka mpa Nzambe te. Wana interprétation ya bato ke basala Nzambe bakóma basoife ya mbongo boyeboye. Olie ya kotalisa bato ke problème oyo oza nango eza mpe na besoin ya offrande, ezalaka vraiment te. Alors yebisa biso sikoyo, est ce que c'est eza problème na problème nde eza na qualité to dimension nango ya offrande, ou bien moto akozala juste na problème, ayebi mpe te offrande nini akopesa? Est ce que ozomona te tozozonga na part na bino mpe faut kotalisaka bana na Nzambe ke dimension ya problème oyo oza nango ezosenga il faut sala boye, il faut sala boye, ndenge outi koloba na biso ke Nzambe azosenga nani, Abraham to Gédéon, ayebisi ye non, na autel oyo ozobâtir wana, na selon problème oyo boza nango, il faut ezala tel, il faut ezala tel? J'ai bien dit, il y a trois sortes de l'autel. L'autel bâti par l'homme. Donc, offrande oyo Gédéon akenda kozwa ezalaki volontaire. Pour sceller la prophétie que Dieu lui avait parlé. Mais pour accéder dans la délivrance, Nzambe nde aprécisa. Yango nalobi, l'autel, c'est pour les autres. L'autel ezodépendre ainsi dit. Quelle est la révélation que Dieu t'a donnée? Pour eloko euti na révélation, osala yango yo moko. Na expliqué na bi, on ne peut pas parler de l'autel, on ne peut jamais dissocier na autel, sacrificateur na offrande. Là où il n'y a pas l'offrande, il n'y a pas le sacrificateur, inutile to l'autel. Donc autel eréunit trois personnes wana. Ozomona, autel eréunit sacrificateur, offrande. Lorsque je parle de l'offrande, nazwa image ya mutu et offrande ereprésente mutu. Ozomona, yango moni bato mosusu so neti oza boye, moto anga bâtir autel négatif pour ta vie, bakoki bani babiyibela biso elamba ni elamba na yo eza yo, bango bazwi yango sikoyo nde batia yango na autel e baolakelo mabe chaque jour par rapport eloko wana. Siko mpa na biso, nakozwa elamba mutu te, nakozwa eloko ya mutu te, c'est mon offrande qui va crier à ma place. Voilà pourquoi Job 1 verset 5, omona babi Job andolamuka ntongo nyonso, abatisa baautel mpo na mwana ne moko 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 ntongo nyonso. Yango moni soki otali bato wana kala, bato bango baloba babi ondie Nzambe wana kala lelo azalaka te te. La Bible dit: il est le même hier, aujourd'hui et éternellement, sauf que les principes sont différents. Bato wana bavandaka mingi na baprincipe spirituel oyo biso lelo tokovanda te. Na ancienne alliance, mpo bayebaka famille wana ya na mbongo, bando bayeba ngo na élevage na agriculture. Mais soki ozwa exemple lokwa ya Job 1 verset 5, moto alamuka chaque ntongo, aboma nyama moko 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 mpo na bana ne. Ndenge eloba lelo, mpo bayeba bwana mbongo eza bamapangu, bamituka, baor, badiamant. Siko yo, chaque ntongo olamuka, so wana bana 5, obengaka bapasteur, chaque ntongo okabela mutu moko voiture moko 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 mpo na bana no. Omona dimension bato wana baa na croyance ya Nzambe. Yango moi bando ovivre bamystère oyo biso tovivre lelo te. Donc c'est-à-dire baaka na bafoi moko. Tala moloko ya David na 2 Samuel 6 verset 13, à partir verset 13, ake koretirer arche de l'alliance. Mais babi David aosala so atamboli six pas, il faut akitisa arche, abomi banyama. Papa, six pas kaka kolongwa Victoire ti okoma komi na Kalamu, otambola combien de pas? Donc obomi deya combien de nyama? Donc so atie 1, 2, 3, 4, 5, 6, akitisi arche, abini, abini, abini. So asisi obina, abomi nyama, atomboli su arche mpe babi Milka atali ye ka ndenge obina, abi roi koobina boye. Milka vini momba bota te. Donc mpo mona ke y a des choses ezalaka influent na miso ya Nzambe. Yango nalobi offrande ezali rencontre ya monde spirituel na monde physique. Na mata moke, omoni croix ezalaka mpo autel. Croix ezalaka autel mpo bazwa nyama moko mobimba, agneau, batie wana na autel. Mais omona agneau wana, leka okata motema, babi le ténèbre est apparu en plein jour. Or l'heure molili ekota na moi makasi, ndenge eloba boye, la nuit représente le spirituel, la journée représente le monde physique. L'heure molili ezokota en plein jour, donc c'est-à-dire spirituel, l'heure nyama ozala offrir, butu ekoti na moi, donc c'est-à-dire rencontre ya physique na spirituel esalami. Et l'heure autel, offrande ezalaka admis, efongolaka bato misu. Yango moni l'heure ténèbre wana apparaître, bato bakoma loba: Eh, réellement celui-ci était le fils de Dieu. Bayo comprendre yango kapo miso efungwami lokola Gédéon. Gédéon na traité na Nzambe, ma oyeba te eza Nzambe, mais l'heure asali autel, a comprendre que eh, c'est Dieu. Merci beaucoup, merci prophète. Donc, oui, ça va révélation, tout ça, ça vraiment parole moko, ça trop, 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 trop fort. Alors, yebisa biso, moto akozala na besoin de délivrance. Besoin de délivrance wana, il faut abâtir autel. Tant on a besoin de délivrance, il faut bâtir autel. Et alors, nakozwa délivrance ya moto, mpo eza na bandeko mosusu akoloba, bazolanda biso, bakoyebisa biso bana Israel mpo bazwa délivrance na kati ya Égypte, ezalaki kaka ke lorsque balobi, Nzambe alobi: «J'ai entendu et puis je vis la souffrance, maintenant je suis descendu pour délivrer.» Batindi Moïse. Alors bamonaki, moto akorépondre nga mpe, bamonaki sacrifice oyo bango basalaki te. Est ce que moto so aza na besoin ya délivrance, il faut kaka sacrifice? Te, Israel abatisa autel. Autel eza aéroport ya Nzambe mpo Nzambe akita, mpo abanda okita na lupango. Sacrifice. Mpo abanda okita na lupango ya Bagédéon, abi nini? Renverse na dieu de Baal mpo nga nasali nakita. Pendant que Moïse aomultiplie baplaies, Moïse aomultiplie badémonstration, Nzambe akitaka te. Nzambe akita moko bazwaka agneau, babomi, batie makila na linteau, nde Nzambe akita ye okata deba. Donc c'est-à-dire babatisaka autel, autel ekitisaka Nzambe. Yango moni Nzambe oyo bayibosa yango na butu na minuit, mpo ayeba eke sikoyo ekomi makambo homme spirituel nde okita ye okata makambo. Abi ange de la mort. Ange n'est pas quelqu'un qui est physique, ange c'est un homme surnaturel. Nde aye osisa bitumba na Pharaon. Bapremier né nyonso baégyptien basali bakufi. Mais la délivrance, c'est autre chose. Dans la délivrance, so moto ana besoin de délivrance, c'est au nom de Jésus. Tosambeli, Nzambe akosala. Le na oloba autel na bi bien, l'autel, c'est pas donné à n'importe qui. L'autel, c'est pour les hommes de défi. Le naomona likambo ekomi trop, c'est trop. Lelo 8 ans na famille na biso mobima, moto abalaka te. Lelo 8 ans, moto aza na libala stable na famille aza te. Lelo plus de 25 ans na famille, ata moto aza na lupango aza te. Donc c'est-à-dire natali baréalité wana nyonso. Donc l'autel, babatisa yango na bato baza révolté dans quelque chose. Donc Gédéon ti ando abima butu butu wana, ezali motema esuka, mais il n'avait pas de choix. Mais l'heure akute une opportunité à un homme spirituel, abi na risqué. Dans l'autel, c'est risqué avec Dieu. Naoforce Nzambe akota na likambo, naolukele aéroport mpo akita. L'autel fait descendre Dieu. Donc nabondeli, naokoka te. Aa na bino lokwa na prier, esimba te, fo nasala autel. Autel na ngai na otya Samuel. Bon, soki bato ebon so bato bango bacontredire biso, balobi na biso ke bachrétien balobaka nga na osala eloko te, Christ esasala deya nyonso na croix, c'est-à-dire Yesu afokisa nyonso, kobota na ngai, mariage na ngai, makambo nyonso so ezala deya na croix. Yo korépondre? Akosi te, mais ce qui est sûr maintenant, yango naloba no ke l'enseignement mal compris, hein? Israël kobima na Égypte, hein? Kobima na Égypte, babima na makila ya Yesu. Balongo Égypte, bakoti désert, mais na désert ezalaki énergie na bango moko. Omoni, hein? Bato mpena baobunda, baolite. Makila ya Yesu elongolaka biso kaka transaction tosalaka de païen kokóma mwana Nzambe, esombi yo. Mais la délivrance, tu dois aller chercher. Yango moi toza na trois sortes ya délivrance. Moko mosusu tolobela yango. Délivrance moko ezali Nzambe abi: «Garder silence, je combattrai pour vous.» La deuxième délivrance ezali le Nzambe aloba no, atali mpena, atali, atali, abi: «Sors au milieu de», abi no longwa. Jésus mpena azalaki na Jude bo akimi nano, donc alongwe. Seri mosusu Hérode akoma oluke, bayebisi Marie na Joseph bokimisa mwana. Donc balongoli yo na milieu ne. Deuxième délivrance. Et troisième délivrance ezali Timothée, Paul oyebisa Timothée: «Mon fils, combat le bon combat.» Donc eya na délivrance mosusu, il faut combattre mpo os'en sortir. Eya na mosusu, Nzambe abi vanda nienga mona obundelo, mais eya na mosusu, Nzambe abi longwa katikati na bango, noki to okufa. Merci beaucoup, merci, merci prophète Gédéon. En tout cas, toujours comprendre mambo zoloba. Mais sikoyo, tongi toyeba pe importance lorsque mutu a bâtir déjà autel. Mutu aza défi ndenge olobi, un homme qui est défi azwi abâtir autel. Alors importance nango otalisa biso eza nini? Voilà, prophète, tolandi makambo olobi vraiment bien, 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 bien na bokebi nyonso. Alors otalisa bana Nzambe mpe bazolanda biso, ntango moto abâtir autel, alors importance nango eza nini? Ntango mosusu bato bazotala biso bakokóma mpe na posa, po eza na ebele ya bachrétien na bachrétienne bayebaka mpe te ke na kobâtir autel ndenge nini, et puis so na bâtir autel, importance nango eza nini? Bon, soki moto aluka kobâtir autel, là on peut s'appeler, mais importance ya autel nde nana explique yo. Importance ya autel ya motu mosusu te, ya centenier romain. Akomi na synagogue boye, Yesu aboyamba ye. La Yesu aboyamba ye, barappeler Yesu, babi omoni synagogue wana oteyaka, moto atongango. Donc c'est-à-dire d'office Yesu faut akita bakutana. Donc importance autel ezali, nalobi bien, autel eza lieu de rencontre, eza lieu de rappel, eza lieu de souvenir. Donc nde na oprier, à chaque fois na prier na bi: Seigneur, nasalaka boye, kotika nga boye te. Nde Nzambe akotaka na livre ne de souvenir. Donc autel eza lokola eloko moko otya témoin. Voilà. Merci beaucoup. Donc cela veut dire que mwana Nzambe nyonso aza obligé aza na autel na ye po arapelaka Nzambe? Ça dépend de ta compréhension. Omoni na bino, autel esalama mpona motu nyonso te. Autel, mais autel, c'est pour les hommes de défi. So mpenza na omoni spiritualité, eloko bato babosana. Omoni motu mpo akóma juriste, akende asali 5 ans na université, azwi baformation, asali bastage. Bato bakanisa bonzambe ezaka lelo okutani na Yesu te. Spiritualité mpe ya na baniveau. Makambo na oloba ya na niveau mosusu, yo mo okomi na spiritualité, okosala yango te. So neti boye nayebi so ngai na piéton, no boza mpa na ngai, omoni mutuka naa nango te, mais nayebi soni j'ai bâti donc niveau ya spiritualité na ngai efaire quoi nga ke mpo na pénétrer monde ya matériel, il faut nasala boye. Mpo na pénétrer eloko boye, nasimba yango, il faut nasala boye. Donc c'est ma foi, ma compréhension na niveau na nga spiritualité. Toi, tu peux croire le véritable autel, toloba Golgotha, ngai na toleki Nzambe. Nzambe akobotola Satan mama mokili, mais mpo ani apesa ye apiéger un offrande? Nzambe asala autel, c'était un exemple. Nasali autel mpo ezala lieu témoin. Yango moni ti lelo, so Satan olukelanga makambo, nazongaka na autel wana, nabengaka nkombo ya nyamo batiaka kuna, yango ekimisaka Satan. Merci beaucoup, merci, merci prophète. Donc, fidèles téléspectateurs, comprenons que nous touchons déjà vers la fin de cette émission, mais toko kata beauté, soki tobakisi mwa question moko to mibale te. Donc voilà, nazongeli yo na début, na kolanda na bokebi nyonso, olobaki ke autel ekozala mpe elamba moko bapesa yo osala. Mais lelo na kotala l'apparence, oui, l'apôtre Paul a dit: c'est de l'spirituel qui agent le palpable. Makambo nyonso ebandaka na molimo, après tozomona yango bon en réalité. Mais na ce qui concerne elamba, eza na basala Nzambe bakóma mpe kobangisa bato, to baeglise, belateli mpe ya baeglise ekóma mpe kobangisa bato. C'est-à-dire habillement moko boye, omona alati rouge rouge, omona prophète moko boye abimi na banoir noir wana. Toloba ngo nini? Tobenga ngo nini? Eza kaka mambo ya baautel wana to kibonganga na Nzambe, prophète? Bon, je sais pas, nakoloba plus par rapport à ma compréhension, hein? Le bato balobaka bonganga Nzambe, bonganga Nzambe n'est rien d'autre que les œuvres du Saint-Esprit. Saint-Esprit mpo asala na ngai, na besoin elamba te. Saint-Esprit mpo asala na ngai, Jésus ku batika ye moto akala masala démonstration ya suka, molili ekota na moi. Donc c'est-à-dire équipe elamba te, équipe nde eloko Nzambe apesa yo. Donc équipe ndenge oza te, équipe eloko oza. C'est-à-dire bonganga Nzambe n'est rien d'autre que les œuvres du Saint-Esprit. Soki oza na intimité no na Saint-Esprit, okodémontre bonganga Nzambe na baforme nango nyonso. Ça n'a rien à voir avec, omoni, problème ezali bato balingi ozwa mpe mai, otie bamongo na kati, osokoli bato. Bon, ngai normalement, étant qu'un homme surnaturel, je crois à tout, mais mabe nde ekoma doctrine, hein? So moto ekomi likambo nyonso zwa mai, likambo nyonso zwa mai te, wa ekomi mabe. Na mafuta. So likambo nyonso ekomi zwa mai, zwa mafuta, zwa boye, wana ekomi mabe. Mais ngai, étant qu'un homme spirituel, je crois à tout. Saint-Esprit azalaka esclave ya mutu te, hein? Nzambe atravaillaka des fois hors sa parole. Ma travaille, Bible elobi na loi juif, mwasi na mobali oyo baza bafiancé, la loi juif dit, mwasi na mobali so baza bafiancé, basanga na nzoto te, bayebana te ti mokolo basani baobalana. Mais mpo Yesu abotama, Nzambe akopona bafiancé. Mais ye moto apesaka mpe ka loi yango. Moni Joseph la Marie ase retrouve na zemi. Joseph abenge na pembeni ya bitala omoi loko okomi na zemi, eh. Toboya na moto ayeba te, mpo ngai nayebi likambo te. Mais Joseph akolala. Matthieu 1 verset 23 24, babi ange momba oyo oyebisaka bi okondima zemi wana, koma mwana wana ezala Emmanuel. Ndima yango bongo. Soki oyebi, so tozongi na avenue na bango, tozongi na quartier, tozongi na ville, oyebi combien de bato banda ofinga bango? Mais c'est Dieu qui est passé par là. Donc elingi koloba na makambo ya Nzambe, bazwaka Nzambe en otage te. Bato ebele bazwa compréhension na ye, alingi asukisa Nzambe wana. Non, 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 Nzambe atravaillaka nde motema na elingi. Tala moto lokola Nama na ngai arate miracle ka mpo Eliza abi na omono te komibwaka sept fois na Jourdain. Mpo na ye abaki fo nakutana na prophète, mais komi mpasi na mite, Élysée a changé forme. Donc c'est-à-dire Nzambe aza multisystème, yo kokanga Nzambe en otage te. Mais Jésus ye moko atya bato huile. Bato ebele baloba makambo yeba te. Luc 6 verset, à partir verset 13, Bible elobi asambeli mpona bato mosusu mawendre mpe bato mosusu huile. Mpo na nini fa asambela bamisusu atya huile wana? Yesu, biso kutu te, Yesu. Donc elingi koloba ke mabe nde so eza likambo nyonso ka il faut huile, likambo nyonso ka il faut mai wana, okomisi yango doctrine. Mais soki Nzambe ere wana inspiré mai nde fo esala mosala, esali mosala. Merci beaucoup, merci fidèles téléspectateurs. Comme je disais, nous sommes déjà à la fin. Alors, prophète, eza na bato mosusu ebele bazotala biso nde totali koloba partout dans le monde, baza na baproblème. Moto mosusu alandi message oyo, azwi compréhension, alobi: non, nga mpe fo na bâtir autel, nga mpe nazali na besoin nazwa eloko moko boye eningisaka motema Nzambe, narapela yango Nzambe. Alors nayebi te, bato ya bongo to bato baza mpe na baproblème ezodérange bavie na bango, bato mosusu bazocroire kutu te akotikala na 2 semaines ou 48 heures ya kovivre. Étant qu'un homme de Dieu, nayebi te okofortifie na nini to koyebisa ye nini. Na suka opesi mwa numéro ya téléphone, moto mosusu akozala na besoin asola na yo en cachette, à privé. Ah, moto aza besoin asola na ngai, benga nga na 00243 89 69 71 785. Soko 00243 89 69 71 785 waso, benga personnellement, ozwa ngai mbala moko. Donc mpo na adresse Facebook na ngai ezaka Gédéon Bekanga. So beti Gédéon Bekanga, omona nonga. Merci beaucoup, fidèles téléspectateurs. Nous sommes à la fin de cette émission. Merci beaucoup à vous de nous avoir suivis. Merci beaucoup na Noéline Poka, Maman na Colline, Bambote Belé, Place Posali, Bambote Belé na Pasteur Joël, et puis Papa SP Mbakadi, sans oublier le pasteur Konde Israël, Bambote Belé, Place Posali, et puis na Bossani PT, hein, équipe technique Montréal, Pense Moko, les grands caméramans, Balobi Liswa Egg, 8000 puisque Bango, Bambote Belé na Cordon, équipe Bumba, et sans oublier Maman GH ya Papa Edo Amani. Donc, na otika mosala Nzambe micro, ameka mpe kosambela mpo bino. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve au prochain numéro. Au revoir. Que Dieu vous bénisse. Je profite aussi à rectifier quelque chose. Pour na huile eza Marc 6 verset 13. Hein, na Marc 6 verset 13 ne omona babi il chassait beaucoup de démons et il oignait d'huile beaucoup de malades et les guérissait. Donc eza Luc te, mais eza Marc 6 verset 13. Je voulais dire à quelqu'un: peu importe le problème que tu traverses, la seule personne qui a la solution de ta vie, c'est notre Seigneur Jésus-Christ. C'est Jésus qui guérit. C'est Jésus qui transforme des vies. C'est Jésus qui opère. Je dis à quelqu'un, ne te décourage pas. Kozala désespéré te. Soki oza yo moko, yeba ke Yesu azali. So boza mibale, yeba ke ye aza troisième. So boza trois, Jésus aza quatrième. Mpo na Meshak, Shadak, Abednego, il était le quatrième personne. Mpo na Paul na Silas, Yesu azalaki troisième personne. Mpo na Pierre ye moko na prison, Jésus était le deuxième personne. Je voulais dire à quelqu'un, sida eza maladie. Mais Bible ezoba na Esaïe 33 verset 24: aucun habitant parmi vous dise qu'il est malade. Ne confesse pas ce qu'on t'a dit. Kosalisa Nzambe makambo Nzambe alobi te. Nasepelaka na Saint Esprit, parce que Saint Esprit nde amema nyonso toza nango na nzoto, e Saint Esprit moto arecréaka esu makambo. Naye nayebisa motu moko: longwa na désespoir, longwa na kobanga, kota corps, âme, esprit na confiance en Nzambe. Nzambe akoopérer un miracle pour ta vie. Nzambe akochanger beaucoup de choses dans ta vie. Ne te décourage pas. Mais je voulais prier pour quelqu'un, moto anga kota na adresse na biso. Je suis le responsable de l'église Jova Shalom à Kinshasa. Adresse Facebook na ngai eza Gédéon Bekanga. Numéro na nga contact ezali 00243 ou soit plus 243 89 69 71 785. Que Dieu vous bénisse abondamment. Nali na clôturer na prière. Yo moto oza malade, yo moto oza na problème, onction oyo ebimi, esprit oyo ezokoaccompagne message oyo. Oyo aza na problème, simba motema. Oyo aza na malade, simba place ozobela. Je voulais prier pour toi. Dieu des esprits de prophètes, misu na ngai eza limité, Seigneur, mais ya yo eza limité te. Loboko na ngai eza limité, mais ya yo eza limité te. Makolo na ngai eza limité, mais ya yo eza limité te. Kota na ndako moko na moko. Je déclare au nom de Jésus, pour celui qui est malade, cancer, kyste, hernie, appendicite, sida, corona, que le Dieu des esprits de prophètes puisse te guérir au nom de Jésus. Na nkombo na Yesu oyo mokolo sekwaka nazalaka te, mais natatolaka vie na nga mobimba ke Yesu akufa mpe asekwa. Nazondimaka nde nandimaka kokufa mpo sekwa nde sikoyo nazondima na ndako nyonso okoti pour le moment, que un miracle puisse opérer au nom de Jésus, un miracle puisse opérer au nom de Jésus. Yo olobi na maloba na yo, tolonga mpo na matatoli. Or litatoli ekoki kosalama te soki yosali te. Yango na déclare, yosala mpo bato batatola, yosala mpo olakisaka tolonga na nkombo na Yesu. Aza Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Isaac, Nzambe ya Jacob. Aujourd'hui, tu es le Dieu de mes apparitions. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, j'ai ainsi prié, amen.